namoni susu ndeko na yo Gabi bazowela nini na mopesha yo zape moko na bango na sujet na bango intervention ne koza nini eloko na ebitelo nini o esala ke poto lingana te ezaka mibali siko ngai fana na tunango po ngala mambo ana ku nazala na mambo ana te yo siko ngai lingana ye ba conflit wana eza pourquoi eza ta musu mobali to eza complexe to eza nini eza solo kena ofundaki Gabriel en tout cas retirer plainte wana pour Gabriel zandeko na yo ce qui peut solo Gabriel alobaki ba n'importe quoi alobaki ta musu par rapport ya émission de tout ça ba poser question bijou la on za net ngana na loko te 00 matiri 0 na futela na bikok na bandala na ata pousu te na zo na ba taxi na 500 francs na linga route express te pona na tant bande ko kutana ba matanga tozo kutana tozo lela mais zaki pena parmi bateau mususu mona azwa occasion okutana ta musu par exemple na ngaite ta musu na Adam Sindeni opesa mbote ngana kamani ba fi bazaki pe canon ba fi bazoya pona mibali te ba fi bazoya ponga na somba mutuka te na somba voiture te na zo ba code te fi azoya théâtre letinga na yaka théâtre pona yeba théâtre salanda tozoloko de papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga pro. Merci chers amis internautes qui nous suivent de partout. Donc allez-y comprendre Adam Suluzolo moins Souka Nzambe par rapport à rendez-vous Nabiso. Il y a semaine tout ça toujours et puis na bête Nabiso ya made in Congo idéologie oyo et kotikala ko changer te na carte www.elengakongotv.com avec Tracy Mbelenga la même magique Glody Diasika la mignonne de la presse internet en ligne. Donc merci de vous savoir nombreux donc devant vos postes télévisés pour nous landa biso de partout au bozota la biso vraiment Madame Solozolo nenga tambola kaka je reçois pour vous aujourd'hui une actrice maman présente il y a groupe naie naibike boza ebele ya kozela vraiment il s'agit de qui au to yambi lelo pour te solaner par rapport il y a beaucoup de choses par rapport à théâtre par rapport à musala oye apona le rôle à métier naie au peso lobby s'appelle lelo mukili par rapport il y a ba polémique mon peso s'est passé entre artistes et comédiens. C'est pourquoi je reçois pour vous aujourd'hui l'artiste comédienne maman présidente Bijou la reine maman prophétesse comme on l'appelle donc nabi qui kali de l'otete déjà aux funda invité nabi sur la caméra ba monaye comment elle est bien à bonne santé par rapport à qui nigarame soit que donc vraiment et ça la bien quand il y a ma actrice nabi notamment mon appena que non au senti ça va et puis c'est bien kali de l'otete nangai beaucoup plus nabi que c'est pas le temps monde banda que Bijou azala kaka Bijou je suis avec Bijou la reine à te vendre un espace sur les banquiers nabanda vraiment et sika oyo Bijou à ça la rapper ba tournage naé baza ba partenaire naé côté ya musala je reçois pour vous aujourd'hui nabi que boza ebele Inès Mandela la star Lopez Moninga vraiment il y a Patricia Mabunga maman na Godelive Patricia Mabunga ya pembe je te salue na pesi li susu Jolivette Ntsamba hein il y a pembe depuis Paris na Bordeaux plutôt Jolivette Samba na Bordeaux na pesi mbote double L Loulou la Rose Yulia Samba panache pot de fleurs de Paris Karine Mana la beauté divine Lissi Lokonga moi c'est à Blaise depuis Paris naïbi que Zola Koubien à 4 étoiles à Zolanda Bisso à Moni Bijou la reine à Sepeli et maman Godengo ma des États-Unis à Sepeli comme on a Bijou la reine j'aimerais dire déjà bon après-midi maman présidente. Merci mon Souka, merci beaucoup l'invitation na yo et c'est bien quoi. Impression na yo par rapport à fanatique ba otala yo. Na lingi bino mingi na longwa linette po na za aveugle te na signe à respect quoi. Bijou la reine Kilimanjaro autrement dire maman prophétesse likam na motote. Donc na lingi bino mingi ba fananga o bolinganga o bosutenanga o bo conseilleranga de partout alors donc na linga bino mingi na zana pona bino.
Flore Choume ya la patronne depuis Paris, Géraldine Suika, Rigoga, la star sans micro, Bon Hiroshima, Rihanna d'Afrique, Namoni Sousseliga Mangi, Carso Capable, honorable Papi Diambouana, honorable boss, Jean Kouzenga HD, prêtre, Bazota Labiso. La reine, ma première question, Ezali, fanatique Bazota Layo, Landara trop, Monara trop, Ningo Salamsa Nayo, mais Balinga quand même, ba biographie Nayo. Et ça là, on peut bien artiste Nabiso, bijou la reine, Azabo, Yazabo, donc pesa biso na biographie Nayo, nano, Ndengo Botama, na Ekolo, et puis au Pesibiso, parcours Nayo, Nenge, on se retrouve dans le monde de théâtre. Ok, merci. Na bafana nga o balandanga. Ezamba liboso te ça émission na mona Soukanzambe. Donc o balanda ba yebi mais o pe balanda te pona lelo na Sabino, bijou la reine. Naza moi liboso. Dans les nez quoi. Ya famille. Wana mo ni kombambi papa langa la pesi mbote, maman da kufa bino munyoso boyebi o pe ba yebi te la yebi sibino. Naza mbale ke belé. Ata ba 40. Talara papa Nico. Na baleke belé donc moi autant ba kombo ezate na banda théâtre pa mangwaou obotama nano obotama wapi date de naissance na yo tout na botama na Congo na pe mo na Congo makila penza ya RDC na mo na Congo na botama awa mais date de naissance na ngana opesa na ngate désolé date pesa mais anende bomba le 28 novembre na fêté le 28 novembre anende na bombi po za mwana muketo mukolo na mukolo nga bomba HT na mumbiaka mutakala ngande na zabu po ata na bike na mom ki ata na mukolo na okufala kaka la croix baroye barara baoye bakaka tato bombi mais elexa lango kaka donc na pe mo na Congo RDC papa nanga za muyombe maman nanga za muluba Esther Bambila akufa na déjà donc apema na epenza po soka azalaki mais mamusu ezate donc déjà prière wapi oh na priaka vraiment nasambela makasi nde bomona ngaboni talaka na ma prophétesse na pesi apôtre Gilles Bumba Makengo apôtre Gilles Bumba Makengo y a église na prière na église Didier créateur Dieu de Sikatenda donc na ngaba na commune ngaba na mini Congo 64 wana mona ba papa 1000 na moni ba papa yoka na moni mama fo mosungi ya papa ya biso apôtre Gilles Bumba Makengo naza penza wana bien c'est mon père Gilles Bumba Makengo mais na ba pasteur au peu basela nga ba prière ba prophète Kamale Kalambai prophète Ken Ben donc il y a une église na Kasavu wana na Masimanimba wana na bo sainte Josué Kabengele prophète ba bonde la pona nga a pot de Dieu prophète a pot de Dieu odi odia donc ta ba prophète belé ba prière pona nga surtout pona musana ngai je la reine état civil na yo naza célibataire. Combien d'enfants? Naza célibataire mais naza chérie nanga na baliété so na balie boyeba po biso za caméra po caméra ya Adam c'est ya boyeba na bana nga mibale divin Kilimal moi na Ifasi donc ça Kilimal kala mingi te donc na juin à tocha miliki pour poudre tocha poudre na miliki merci donc bino bato bolandi vraiment bomoni biographie to bolandi pena biographie na bokebi nyonso ya bijou la reine mais nasko yo parcours na ona pona musala siko musala parcours na pona musala banda pa mangwaou maître pai na nouvelle oyenge na pesi président na mangwaou po yende kolo idéologie po ba théâtre ezala na ngote tinde botami bo idéologie penza ya mangwaou na ngadiadia donc bango pe ba sala so théâtre lele komi penza en plein boza bango à part groupe salon na groupe Njoy oya ba pantaka la bazala wana ba théâtre za bongo donc na pesi mbote belé donc na yo longwa wana
d'ailleurs kuto longwa kuto te to zara ensemble to zaina ba mundori ba vie gaou ba kisita be sobe donc et so batiki na un groupe kuna ba vie na e asali gablo na e ndé biso pe na ba de Londres na ba mampasi je de Londres na pesi o mbote na pesi na mbote azoze na pesi na ka mbote na madame ndé to sali groupe na biso na président en sobe mutu montre igwe na ngake mingi po asola bien na esi président la ngato na moike na koli ya bisenga bi président na monna ke boko la bana ngala ndako po bana so boko li ba bakoko bazana éducation mususu ko bonde la bonde on a préféré que na sa groupe na nga le temps de la grâce papa sopa une chamba et on moni que groupe na kangi tous les groupes na Congo a le temps de la grâce. Merci pour le parcours. Il y a Bijou la Reine, vraiment, tu comprends vraiment côté Bijou la Reine à Outa, tu occupes biographie naïe, ndenge makambango et tambolara vraiment. Tu reconnais vite na sujet pena o ya lelo, o pena evandi sibiso lelo. Tu l'as dit boké binyo so o izalai parcours nayo, mais entre vous les artistes et comédiens, est-ce qu'il y a l'amour? L'amour est zate. Mais pourquoi? Bon, nebate ezakani nde babaka toyebani bilongi na mitema toyebani te. Parce que nga ebanda ko sanga plaisir. Tant to bande ko kutana ba matanga, tozo kutana tozo lela. Mais zaki pena parmi bateau mususu omona azwa occasion okutana ta musu par exemple na ngaite. Ta musu na Adam Sindeni. Opesa mbote nga na camarade. Ce qu'on a mis sur bateau, nga personne na maîtrise de to sani to soigni devant ba fan ba comme ba ba yeli ba yeko lela ndeko na bango comme suma mbako soina ba comme misa makam donc et là on a habité là nini o esala ke poto lingana te ezaka mibali. Oui, bah tu es un débutant. Là, ce qu'on a fait na tout nango, pour nga na mamboana comme nazala na mamboana te. Et ce qu'on a lingana e ba conflit wana. Et ça pourquoi? Et ça ta musu mobali to eza complexe, to eza nini. Po et ça la passe, to sa musala moko photo lingana. So to lingana te eza mabe makasi, eza mabe makasi. Tant tozo un exemple ya groupe Salongo ba ndai ko sona te na ebité na famille nyonso makambo ezanga te basani fo ningana mais o abiso trop c'est trop Adams tonga kotaka théâtre génération angezala ki ba fi bazalaki pe canon ba fi bazoya pona mibali te ba fi bazoya ponga na somba mutuka te na somba voiture te na zora ba code te fi azoya théâtre letinga na yaka théâtre pona yeba théâtre na yaka théâtre te ke po ba futanga jour président Mangwaou apesanga liputa ya société moko boye o azara nango sponsor ba pesi ba futinga salaire na bi o musala ngo ezara na lifuta ok nga na kota ka pona yeba na ko maleti mama bolingo na ko maleti ya Solange na ko maloko bango pende to bandota ba on a TV so groupe Salongo bandi to tala ba on to sepela na ba leti ngai donc na lingai musala nga pona mbongo te lelo e comme na mambo ebele donc eza pasi Adam et a pasi na wenza théâtre ngo ekufi to zwe loko te po motema mabe ya biso. Par exemple, nana takazaza na pona batu nyonso. Mais tam so ko bana ko za numéro Bijou la Reine. To na ngote olukele nino. Yekuto na succès te. Mais ce que otala a tuni Bijou la Reine 19 ans de carrière. Depuis groupe nanga a 2007 donc 2017 awa 2017 ana ko ça 10 ans. Donc, tout le monde, moi, je 5 ans. Vous avez un numéro Bijou la Reine, et bien, on joue. C'est que vous avez une vitesse. Et on a pour la vitesse, aïe, façon car, façon le pangu, façon nin, banda peto banda na ba succès ngo batongo bazana ngo batonga te colté, to hôpital moko boye pour biso batatéâtre to kenda rozwa école ya batatéâtre ba la batanga kuna bazate. To bomana pona ni.
Maintenant, qu'est-ce qui se passe entre ma collègue Noam Moussala? Je vois 7e bagarre, Bazoé la Nini, Nanderonaye, Zidane, Baza parmi Banderonayo, propos mo baloba kiwana et ça qui torote, Namone sous Nderonayo, Gabi, Bazoé la Nini na mupesha. Yo zape moko na bango, na sujet na bango intervention ne cause à Nini. 7e bagarre, aza camarade na biso. Zidane aza camarade na biso et Bakata camarade na biso basi kaka ebika basi nde ezala leo toko sona na Zena par exemple Zena oloba mabe nanga ngape na oloba mabe na vérité ezate oya 7e bagarre na Zidane en tout cas na ebiangote pe na lingara kokota na mamba batuti lobo betela ngai solo esilike nako ndeni bozaki bokate wana fa et concerné ngate oya passe eza na monaki ba publier photo ya Gabriel na Irsil oh problème moko soit disant Gabriel lekake mission moko à lobby n'importe quoi bu Irsil kutu a porté plainte na talonge comme ça oh mamni no eza solo te na baki on penda eta solo tepo internet na biso o comme na on belé na nzima ki ngote mais na yo mona susu o afingaki azongisaki boye asalaki boye yango wana ndeko na biso mu pesha a porter plainte eza pasi pona bandeko na biso nde bazana donc eza vraiment pasi vraiment to lingana po et ça bien ya kofunda ngape na lobango kofunda ndeko nanga soit na la police eza loko bomie likambu entre biso avant to komana na esika wana ya kofunda na mukuse nanu est-ce que olandaki pena ba contenir ngo pena du début nango tali pena e banaki na ndeni ndipoti koma ono bafundi na tribunal comme Ramosamba et bandaki na ndenge nini bon on a tali selon makambo bakomaki na WhatsApp que Gabriel lekaki mission moko 2 mois déjà passé alekaki mission batuni par rapport à évolution ya biso ba fille théâtre ya lobby que non mutaleki batu ba fille théâtre za Fatou Miracle aleki ba fille waza lopangu waza mituka batuni à propos ya ndeko na biso ici nde yako ebisake alobi que non atika donc en tout cas wana na yoki pas Gabriel te wana moni onde ba komaki bato basali commentaire que non ici atika complexe azana le côté bilo mo bongo nde na tanga kiango mais eza pasi vraiment eza pasi pona biloba la biso et puis même ata soki eza bongo 2 mois déjà passé fayaka kosola en famille to ebande nini ya ko boma moto wana ya kofunda ezaka mabe onga na olobaka yango wana pande konanga mpesha elinga ko mingi oyebi mais eloko soki yo eza ya solo po monde na biso atosa likamute ba ko interpréter soki eza ya solo kena ofundaki Gabriel en tout cas retirer plainte wana po Gabriel azande konayo soki pe ya solo Gabriel alobaki ba n'importe quoi alobaki tamsu par rapport à émission de tout ça ba poser question bijou la on a net ngana na loko te 00 matiri 0 na futela na bikok na bandala na ata pousse te na zona ba taxi na 500 francs na linga route express te po na ngote na zona ba express te c'est l'autre mais ba secret na biso photo bomba ngo avant kolongola poti na liso mutu longola nanu ya yo moko ndeto ba secret na biso mo photo bomba ngo mais so to bomba ngo te tozo bimisa ngo en public devant ba fan devant ba belle famille et sa propreté to mi pesa na valeur et ça bien. Moi je crois Bijou tu as bien dit par rapport à amour oyo aux allons entre bandeko nayo et moi aussi je profite pour dire ne fût qu'un petit mot
par rapport il y a sujet wana mes sœurs bino mibale bo bande konanga toza na plateau na Bijou la Reine d'invité pour sur la marama musala mais to kotaki moi sujet mon qui on a juste pour vous donner conseil peut-être conseil wana na boeta mususu tozui tante mais à travers les images tokolobela lopangu tokolobela mituka eza ba bien matériel tozomona ba ndeko na biso Sœur Marie Misambo akufi atiki tam sous lopangu na ye atiki ayebani tam sous koleka biso bato to obeta tolo nga star nga vedette papa Wemba akufi bale moloto bakufa batiki bandako batiki banini po mona ke non eza onka ba bien matériel eza onka to sala ngolo mukilo soki yoza nango eza bien pona yo ba bisepela lipambola muninga e koma babenga ona kikongo kento te e koma keto e koma keto te ke non si ya kansi ya ekutu te basimbi si ya defe ona sendwe bilo mo abongo sepela na bozwa muninga po lobi nzamba pambola o même ata soki ozwi ezate ke no like sa biso po biso toza ngote mais oyebite lobi na biso so ezandeni po lelo o monde na biso o e komaka lelo Adams ngano tozala na oyebi mais lelo aso na pelika boyi na comme na ta 4 soki car na ngaso 5 car na ba loba na simbikis ba loba na simbikis o mo bato ku na ndo so sa bangote ba komo ya ba olela nga na porte mais tant on a un lot te ba on négliger donc faut on linga mutu atazan eloko te linga mutu atazan eloko te nde ba zanga mbongo za na bakosaka so za mbongo nde batu boya ozo comprendre so za mbongo nde batu bayebi ke so aye na so na bijou na lie na meli kota suka mois de 100 mois de 200 so na yesa ke mona obela bisa 1000 ayebi ke kuna bijou bisa ba 1000 et na sens te wana to linga na bolingo tere to linga na bolingo ya solo na motema moko muninga na pasi soka yeko senga yoko tonga te po ya biso koma yekutu azangi pesa olala ayo vanda ayo olala pana nga yekutu ane loko ta zangela manga kuna na ngane lote botonga na bino ngai te po na ngane loko te na mama te na papa te botika na bino kutunga mais eloko na esa bande ko nga botika to abasi ba age zo pusana maturité pe il faut échanger pour age zo pusana ozozonga isusu na age okuto za na ntamsu ya 10 ans mo te ke esa elote kitoko te to lingani te atamuke to lingani tatamuki grâce bilonda Miss Alma motema ya Silva Mabanga maman na Silgra na pesi mbote na Allemagne wana vraiment na pesi oncle nanga Colin Lwemba na Allemagne Ormeline Luzolo na Allemagne na pesi maman nanga mama Leonie Miala Malila na pesi mbote maman nanga vraiment na pesi maman Botanga Adam Solzolo Fatou Buka Demol na Montréal maman Toussaint Mbala bambote belé sika bozwami vraiment Silva Mosengo fait les bien na pesi mbote toujours continuer na Bijou la Reine par rapport ya Moussala Bijou la Reine lelo et Sepelisa avec Nana Takaza aux joyeux quand même ba contact parce que Nana je me souviens Nana Takaza senganga numéro na yo na pesakaye pas contacter yo comment ça évolue quand même to solo na biso ezara yemo kakande abaki azopesa chance na tout le monde eza en cours eza en coupo aza moi simoko azo yo kalito imoko te yebi monde na bisot monde na biso za mabe mais moi si wana en tout cas te un phénomène to travailler na biso na batu mais Bijou la Reine ko tete ba tchenga pété pour ani mutu moko alobaki ba tchanga te mais ye azo yo kana yete ayo kana te aza aposa donc alongola mo eloko mo boye amatsa biso quoi non elo non koloba moi si malam avec Dieu et ils ont bien ceux qui a fungoli pe groupe le temps de la grâce moté manenga fungoli le batu mususu babi tout na eza tout na ngati parce que mabe moko pe zoya pe na bino ba artiste et c'est pensé pour na vente en ligne ya ba pièce théâtrale oyo bolela ki mingi pour na piraterie mais quand même SPCI Nana Takaza et zongi côté na bino ba artère on dirait bino moko pe sous bolingo boma
lisusu confiance wana o nana apesa kibino bokomi akopesa bino financement au la film OK 2 mois mususu une année sans suite comme babenga yamba na téléphone te. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à batu wana oyo bazo respecter contrat te? Yango baloba mutu soka azolia na makasa il faut tika yali na likasa po ebi valeur asali ya mbele te ozomona po ezaka pasi po na biso makila mwindo oyo eza pasi mutu akopesa confiance mais yo pesi mu Congo bon soka monike bato yo azo travailler na bango ezo simba te et eza ye moko yende aza la patronne yende aza tout yende akokata contrat a continuer bato yo bako respecter contrat na ye soki esenke non ça va et là on y est si la te libala kutu bobala ni mariage piloni le style nango film ya escoute sila ezaka bongo donc mwana mwasa batazane bien azape mwa muke oyo lobi no adjodia bi aza mwana muke batika ye soka zui décision na ye batika ye c'est ça donc ngapa il faut pas na kota na kati po na yebi penza te na yebi pe na bango te bana poto bazela nini na compte na po na SPLC bilo oni zo bongsela bango ce qui est la patronne a solo na ye et ont bien des cas tout sola na ye tout sola na ye sola na pas mutu te na sola na ye na ba pam swana pam na pese mbote belé banadi na pese mbote be cachérette na pese mbote bijou bijou asibi mamba nani na Chantal Manitou na pese mbote belé donc bon monaka moyen olobeza te po bika mokina biso so lobi ba ke ba fini mais biso to abala nzambe taka ba pasteur obe na tangi o ba sambela ponanga na pona groupe nanga donc et simba lango eza en cours so et simbi et ça bien vraiment to kene vraiment na shiti ya lisolo na biso mukola lelo bato bazotala yo wana eloko nini vraiment za lango posa koloba na bango oyo nano zota koloba na bango mais à travers caméra oyo ya Kalido ezotala yo na micro na ngai oyo okoki koloba na ba fanatique na yo nini et puis pour na public na yo vraiment soki bakozela nini na part ya bijou. OK na longwa net po ba fan na ngai ba monanga na elo na oloba na ba fanatique na biso nyonso tout bo respecter biso et surtout que toi ba maman toza pe na posa toza pe na ba famille na biso toza na mibali na biso to vanda ezaka respecter moi likambo ezate bo développer ngo bo commission ngo sujet pe pesa mi sens bo respecter biso nde biso pe to respecter bino eza pasi nga kutu baloba ba belisanga liboma baloba n'importe quoi mais na kipa ngote na yebi kazara mutu moko et on a essayé na sala onini po na bimala mobile na hote ceux qui posa mwasi ceux qui posa mobile na ye ba sens na hote to lingana po to sepesa bino po bo sepesa bino donc to za bien bo respecter biso ozo mona lelo yo Bijou la reine 19 ans de carrière eza blague te groupe nanga na ko kisa 10 ans na senga la ba fan o balinganga yebi ke bozo belé ka mutu moko wana ndalinganga te bo soutenir œuvre oyo donc na olingana sepeli sabatu bo soutenir 10 ans il y a le temps de la grâce de Bijou la reine Kilimanjaro maman prophétesse et ça bien papa la arme lourd mwamba lourd mwamba au groupe na yo anani susu bakombo kimi mais so yé non. Merci Kalido Lutete qui est derrière la caméra. Malé Malembe Balobi appétit vient manger. Malé Malembe on arrivera toujours tout mais ça la Kalido Lutete par rapport à prise de vie. Adricha motomètre vient nanga defao vient nanga defao yo yebi yo de kolo idéologie kota forme défaté na pesino ba mbote belé bo soutenir groupe le temps de la grâce nga moko na kokate double L Loulou la Rose depuis Paris Niclette Douma
Merci vraiment, Nicolette Edou, ma fille à propre à Paris. Merci, ma Kati Mantala, ya papa Ogingue. Sarah Chikita, Don Béni de Chicago. Na pesi mbote depuis Chicago. Na pesi mbote vraiment na princesse Buchi Mochiribara. Na pesi mbote vraiment na pesi mbote na batutu bozota la biso kali de lutete vraiment na pesa mbote tokomo ki na biso pena lente messi rema à la fin na biki boza ba staff na yo na pesi papi de Berne mbote belé motema ya motema vraiment ya étoile de Neuchâtel. Un bon mariage le 30 juin au Ekoyinda indépendance à Bolingo parce que biso côté ça indépendance à Mboga mais ouais ayo ce indépendance à Bolingo do adie célibat désormais ba onos bachaki baka les simbité parce que les 30 oyo papi de Berne azotia fin na masolo na ba rimer na ba critique na tout ba jaloux vont maigrir biso de soutenir ba bons œuvres. Donc il y a un moment où soutenir papi de Berne na étoile de Neuchâtel depuis Suisse. Voilà vraiment un bon mariage le 30 juin indépendance à Bolingo. Bijou basta finalement ba otala yo ndengzala kaka. Zolo moi si moko aye na kata mondo yo. Yanga po bata théâtre ba mona kate balinga koyo kasangote. Soleil américain do babi papa za de na kata Congo soleil américain moi sola bien. Wana mona kata les banquets place penza musala penza bijou bato ba soutenanga wana moni boss de boss Serge Mapendo na kata les banquets Serge Mapendo donc staff nanga nyonso tu ya les banquets wana na moni gérant Benjamin Akanda gérant Benjamin Akanda na moni Bob excusez-moi, pardon. Merci vraiment. Vraiment, merci Bijou la reine. Là, je vois celle qu'on appelle Gigi Mouika. Napesi Mbote, vraiment. Napesi Gigi Mouika Mbote. Napesi Soussou. Gisèle Modimbi. Napesi Mbote, vraiment. Napesi honorable Papi Diamwana Mbote Belé. Napesi étoile de Neuchâtel. Ya Papi de Berne Mbote. Rite Katon de Lubanza de Mike et la Duchesse. Mege 30 Molasso. Ansilozo Lové Nanga Sida Bilé le hymne national. Drapeau Mboka. Ndezala Kaka. Ozawana aussi ça. Nanga Sisa Bob Boktalov. Ingénieur Toto. Les financiers Jonabex Junior vous comprendre Debaya Edo donc on a staff tout les banquiers on a moni Serge Mapendo on a soutenu un groupe les temps de la grâce ya Manu Mavoka espace Israël la référence ya Manu Mavoka donc Ogimu kuna liste likolas babi est vraiment apocalypse suka donc so tangi na opena ba verset to ko na apocalypse okangi bible liste likola lisu naza parents na pesi moi na ngali boso divin kilimal moi na efasi ki ba bizu ebele wana mobali na nga ye ayokela nga zuwa na pesi Dorcas moi na nga mi balé Dorcas a kilimal na bo sente bébé na nga tegra na pesi bambote belé Fanny Odia maman na winner minimbu profiner minimbu pomendi minimbu motema ya dide minimbu yonde première dame te bazu wapi Fanny Odia wala leki nanga pa soutenir les temps de la grâce toujours répéter qu'en intermatongé chaque mercredi et vendredi de 9h à 14h30 n'intermatongé na victoire wana outa ma campagne outa boyo outi poto outi wapi okitaka na victoire donc mercredi et vendredi de 9h à 14h30 donc numéro à bureau ezali 09 91 66 44 87 09 91 66 44 87 c'est vraiment bobenga pona ba remarque bobenga pona conseil bobenga te pona ko finga bobenga te et puis boyeba heure nini ko benga naza mwasi heure bobenga ba 4h ba 0h donc eza kitoko te eza numéro à bureau mais il faut boyeba heure nini boko benga et ça bien alingi bino mingi bandeko na wanyo to poto Amanda Feza ya papa be mama Amanda Feza longonya mwasi balata
Natacha Orgazi, petite sœur nanga oyoka ba conseil ya Audrey na pesi mbote belé ya José de Londres Duche Kapanga président ya Pembe na pesi mbote ya Mimi ya Mimi 2 minutes Igor na pesi mbote Ansi Luzolo kutu na sosa kote mais na pesi okambote wana moni ba meta na moni ba ya Jani apo Firenze na moni bino nyonso président na Mangwaou na lingino mingi ndeko na bino so moins que na lobby mabe bolimbisanga po eza caméra mundele kuta sala caméra lenga na caméra bongo ngai donc bo soutenir nga 10 ans nga eza na les banquets awa pas boss Serge Mapende donc boss moi sola bien Fozo bambula ya dams mi balé bo bambi passage Mapende po asola niveau sola bien na banda luana kaka le tokende na triangle donc na quoi na staff moi bien moi mali les ali moi bien mali les a moi musique a bien ya ba nostalgie tout oyo linga ozwana ngo so lingi ba anniversaire yo so lingi nini collation nyonso tout yo donc ça moro c'est bon. Merci, je salue mon vieux Saddam Liko depuis Belgique vient vraiment prêtre na peso mbote na pesi Pantera Gigi depuis quelque part Pantera Gigi swag na pesi mbote puis na pesi lisusu mbote na la douce de Bundes Lelo Koti donc la douce de Bundes vraiment je te salue à Pembe. Merci na www.elengakongotv.com. Je ne cesserai pas de dire ça devant la caméra vraiment pour soutenir biso batuna bino to ça la bino musala. Vraiment si vous avez besoin que tout ça la musala o nengesenga kaka bosunga biso atana micro, atana caméra, atana ba t-shirt vraiment ça bien. Tracy na pesi mbote belé na linga ko mingi poza moi malamu donc vie ezaka bongo so za ko mikiti sanzamba otombola o ba mitombola ba mikiti sala bango donc couple kami alliance ezara déjà c'est ngana ya kité bo sema be bala na kutu déjà kalate kutu Tracy wa moi mabe. Merci donc je disais donc bosunga biso bakali de l'hôtel ba na posa bali sungi vraiment bazo sa musala ba filmer biso vraiment posa bali sungi jour na posa numéro kali de na TV bo benga e ndenge zala kaka et puis o penal nga soutenir biso ta iloko na ba ngata oyo ata micro ata singa micro ata ba t-shirt komi kombo na vraiment to latiango eza don et outé pas ndeko boye ça biso bien to na posa ba déplacement pour tout ça la musala na vitesse bosunga biso vraiment bandeko bosala biso tout ça la musala oyo avec amour mais nous avons beaucoup de difficultés pour na kozwa ba image oyo ndeti bijou bonaye makolo to bengana kine depuis mais na ko région de na retard parce que le temps na komara awa le temps na luka ba taxi donc allez-y comprendre tout ça la musala oyo vraiment et si madame Adams oyebi ngana nkana loba la bateau ba banda théâtre na kimkolo esprit até ozo comprendre ba msupe ba benda bango ba na théâtre esprit até faut za un esprit au moins loko so banda on a bo mwana ozo kola nango oza na expérience ozo comprendre bato ba yo distrait biso na monde na biso yango ozo mona mama belé ozo yebate Gabriel na ici nanya za akati nanya za na sima wana zo pesa moto ezara bino yo tika mambo yo ko amkoloti esopao. Merci, ça est fini pour aujourd'hui. D'ici là, portez-vous bien. Don abino tozo zela. Restez branchés na 3W pour na babilo konenge yaka kaka. Bo s'abonner le la membre na kati ya www.elengakongo. Téléchargement comme état application Android gratuit. Singama tembele bino tout bozana liste na ngai partage toujours na vérifier bamir na bino pour na rotala so bo partagera vraiment et ça bien merci na la douce de Bundes ningo partagera merci na Irène Kidiamaki c'est ningo partagera merci na Nicolette Douma na mona ba partage merci na Rite Katondi Lubanza Dio Star Diaspora succès ka songo Mobutu et puis la moni sous Thierry Finite l'artiste Diaspora. On se retrouve prochainement avec notre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Kali de l'Utete. Soko Panzangai, n'habitez au Sanganini. Toli moi. Toli moi, merci.
Salanda tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne hey! La mignonne Tracy Mbelenga pro